De Banza London TV. 7 ans oyo Cindy asali pembeni na Koffi nanu aloba eloko te nanu a clasha te nanu afinga te mais yo oye kolobisa ye et puis après ozo sepela na yo pe ke olobisi baba oa esprit hein poni kozala motema mabe ti na niveau oyo est ce que oyebi nanu kofinga mutu mwasi oyo abotaka te kofingaka ye toujours ke sterile oyebi pasi douleur oyo otiaka na motema. De Banza London TV. Manike, yo ozo kanisa penza ke oza nani? Est-ce que tu as les épaules ya ko assumer tout ce que tu racontes sur les net? Okoka ko assumer? Okoka ko assumer ba répercussions ya tout ce que tu racontes? Non mais tu peux dire ndenge ozotika koloba te wana mwana masina akola na masina mwana kisenso fille wana ya salite wana fille wana abotaka te wana fille wana ya, ya stérile je te l'accorde ça je te l'accorde mais quand tu dis que fallait alalanga hmm? mpona répéter bamona yo pour ton information fallait alalanga te fallait alalanga te mpe akotikala kosala yango te ekotikala kosalama te keba na yo mwasi oyo keba na yo oza nano affaire na nga te tu me connais pas nayebi yo te omoni moto na ye moto aotindaka yo aopesa yo bambongo aotindaka yo osala oyo ozosala oya kofinga nga mpo oya koridiculize nga faites attention à vous faites attention mwasi zala na makasi zala na baepole ya komema tout ce que tu es en train de sortir bainsanité tout ozobimisa sur nga zala na makasi omoni lokola respect eza lisusu te pour personne vous n'avez plus aucun respect pour personne c'est comme ça que ça va se passer maintenant moi je suis devenu ton ombre nakokoma mpenza elilingi na yo mamanike mpo na kopoursuivre yo toute ma vie na kopoursuivre yo yebaka yango si tu es une femme tu as tout ce que j'ai moi comme femme sors De Banza London TV. Omoni potopoto ya kibombanda oyo olingi okotisa kati na bato. Et puis makambo oyo moi je comprends pas. Ba manique de gens bozwaka courage ya kosakanaka na bato na komba bato ya personnalité bato. Nalinga nasala na mwa analyse yango na comprendaka te. Et puis au moins mpe bakosala bino mpe eloko te. Parce que je me pose des questions ezalaka bango moko batindaka bino bosalaka bongo mpona ba buzz mpona ba actualité to ezalaka vraiment ba sentiment na bino moko moto etindaka parce que tout ce que tu as dit obebisi réputation ya bato osilisi bato valeur mais omona mpe boye batiki na bango mpe yo basala na bango mpe yo eloko te non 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 De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. De Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Un grand merci à vous, euh, chers internautes, partout dans le monde entier. Bozu Susul Bakou et Roland Yabino. Humble serviteur au nom des détenteur Hervé Lessaï, mais c'est toujours que c'est la bino à travers cette émission. Analyse sans parti pris. Hein? Analyse sans parti pris, et émission, tout ça, la rabino, analyse selon l'actualité, nyonso. Ekomela biso na mboka na biso, musical, théâtral, politique, tous les actualités. Tomekaka un peu kodévelopper kaka na kati ya émission na biso. Aujourd'hui, on doit parler de l'actualité musicale. Actualité musicale qui domine l'internet, qui domine YouTube par rapport ya badire ya concert na biso au nom de Manick de John oyo abimisaki et mpo na Cindy Leker biso nyonso toyebi yango deja eza lisusu dossier ya kobeta lisolo te tozobakisa kaka ba en plus tozoteya kaka tozoloba kaka tozopesa ba raison mpe tozokondane na moto aza mabe eh, parce que tolali tolamuki boye ba voice ebimi maniki azotonga eh, Cindy Leker epai Kisindjora afingi aza mwana kisensu mwana masina fille ya salite fille ya stérile et puis ayo kobakisa na suka nango ke Fally Ipupa alala Cindy Leker eh! Makambo ezali Manick de John Manike tozawa avant tout d'abord je tiens à vous remercier na confiance bozopesa toujours ngai babino tonton Hervé Lesai osala bino mosala merci à tout le monde et puis je vous demande de vous abonner massivement dans notre chaîne Demel TV originale pour ne rien rater hein? Abonnez-vous en cascade. Merci à tous les abonnés de notre page Facebook. Euh, bato ba partageaka ba émission na biso, ba aimaka, ba likaka ba émission na biso vraiment, ba commentaka. On est reconnaissant envers vous. Tous les abonnés de Demain TV YouTube aussi, merci à vous. La confiance vous opesa biso toujours. Euh, l'album euh, de euh, ya Modogo Jean Franco Ferré, artiste na biso ya mboka, c'est déjà sur YouTube. Bo consommer yango vraiment comme il faut. L'album déjà eza wana clip kitoko, image kitoko, son kitoko et puis musique ekuba. Vraiment, je crois bozomona déjà clip nde nazoloba boye Manassé azo balancer biso déjà image ya clip ya nzembo ya Modogo Jean Franco Ferré. Vraiment coup de chapeau na yo l'artiste. Boye nde ezalaka, il faut kosalaka musique ya kitoko boye. So toza na bato bazosala mosala malamu, tokobanda kaka kobwaka ba fleur. So bato mpe bazosala mosala malamu nde tokoya mpe tokoloba pour que bobongisa. Tala ndeti clip ya Modogo Jean Franco Ferré oyo kitoko, impeccable. En tout cas, coup de chapeau na yo. Merci à vous, merci à Lily des Suisses, merci à maman pasteur Françoise Vango depuis Paris, Église de la Flamme du Feu. Merci à mon vieux Sam Nkoukou le nécessaire, Sam Nkoukou le nécessaire, Sam Nkoukou le nécessaire. On boit encore 3 fois parce que j'attends. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit, ma maman aimée Nkoukou, moi c'est mon coussé, mon coussé à Talo. Merci à vous. Félicitations à toi, Lolita Molo, sa bébé goût nouvelle énergie, hein, depuis Australie. Ma papa Mike, lettre L, balobi, mère double quoi. Moi, c'est kitoko, aboteli biso mapasa. Lolita Molo, sa bébé goût nouvelle énergie depuis Australie. Soyez le bienvenu na ba bébé na biso, vraiment. Toyambi bino comme il faut. Nzamba lola baksa isusu ya mingi na vie na bino, not, eh, ba bébé na biso quoi. Merci. Manassé derrière la caméra. Merci na assistance et émission Lelo ma cancer. Lauriane, elle est là. Toujours. Voilà, merci à vous. Mani de John na bongami pona yo. Manike. Tosola na pembe, hein? Tosola na pembe. Est-ce que makambo mosusu eza makambo osala ba sentiment te, makambo mosusu eza makambo ya nango na internet te? Mokili mobima déjà yebi nango ke Manike ozalaka nango bilobaloba. Manike ozalaka nango bifingafinga. Manike ozalaka nango bla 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 bla. 17 ans oyo Cindy asali pembe na Koffi nanu aloba eloko te. Nanu aclasha te, nanu afinga te. Mais yo oye kolobisa ye. Et puis après ozo sepela na yo pe kolobisi baba. Wa esprit ya poni koza motema mabe ti na niveau oyo. Est-ce que oyebi nanu kofinga mutu mwasi oyo abotaka te, kofingaka ye toujours que stérile, oyebi pasi douleur otiaka na motema na ye. Yo komi nzambe. Parce que lokola ozofinga bota te, yo kasi botisa ye, pesa ye mabota bota. Pona nini mabe na yo nyonso ya mokili yo oza kolatisaka yango bato piau obambi yango mutu. Ozwi oyo ya yo, oyo eza kati na yo, olongoli, obambi yango mutu. Boni boye ko mama oyo. Tozala quand même pe na motema malamu. Osisi kofinga, ofingi, eh, fille ya salite, fille ya masina, fille ya kisenso, fille ya stérile, abotaka te. Oyo nalobi mpenza nde Cindy ye moko alobaki. Nasala mpenza na, na telefone nde alobaki. Manike. Manike, yo ozokanisa mpenza ke oza nani? Est-ce que tu as les épaules ya koassumer tout ce que tu racontes sur les net? Okoka koassumer? Okoka koassumer ba répercussions ya tout ce que tu racontes? Non mais tu peux dire ndenge ozotika koloba te wana. Mwana masina, akola na masina, mwana kisenso, fille wana ya salite wana, fille wana abotaka te wana, fille wana ya stérile. Je te l'accorde, ça je te l'accorde. Mais quand tu dis qu'il fallait alalanga, hein? Pour na répéter ba mona, ba mona. Pour ton information, fallait alalanga te. Fallait alalanga te. Pe akotikala kosala yango te. Ekotikala kosalama te. Keba na yo mwasi oyo. Keba na yo. Oza nanu affaire na nga te. Tu me connais pas, nayebi yo te. Omoni moto na ye moto aotindaka yo, aopesa yo ba mbongo, aotindaka yo osala oyo ozosala ya kofinga nga po ya oridiculiser nga. Faites attention à vous. Faites attention. Mwasi, zala na makasi, zala na ba épaules ya komema tout ce que tu es en train de sortir. Ba insanité tout ozobimisa sur nga. Zala na makasi. Moi, lokola respect, zala lisusu te pour personne. Vous n'avez plus aucun respect pour personne. C'est comme ça que ça va se passer maintenant. Moi, je suis devenu ton ombre. Donc, comme appelle elilingi na yo, ma manike. mpo na kopoursuivre yo toute ma vie. Na kopoursuivre yo. Yebaka yango. Si tu es une femme, tu as tout ce que j'ai, moi. Comme femme, sors. Ah, Nzambe na ngai. Nayoki, nayoki douleur, natali Cindy Le Caire, comment oyo alobi, osenti vraiment que mwana mwasi ya bato azoloba na choc na douleur kati na ye. Donc motu akoka koloba te, mais alobi parce que basali eloko moko boye ezalaka te. Na permettant na ngai oyo ofinga ngai, fi wana ya kisenso, fi wana ya masina, fi wana ya salite, fi wana ya stérile, abotaka te. Là je te permets. Mais ya koya koloba na ngai ke Fally alala nga. Est-ce que tu as de preuves? Wana Cindy moto asalaki boye. Biso nyonso tomonaki yango. Toyoki na souci. Mani de John, oza na ba preuve ya makambo oyo ozoloba? Bino boyaka koloba bilobaloba, soki lelo moto azwi décision akangisa yo, moto azwi décision ya poursuivre yo, anyokola yo, abetisa yo fimbu, aloye kosenga pardon. Ntango bolobaka botenaka compte te, hein? Ke pardon eyaka après. Parce que eza mutu mosusu mpe boye osalaka bato mabe, osenga ba pardon, alimbisaka, mais eza mutu mosusu mpe osali ye mabe, osengi mpe pardon, aboyi mpe kolimbisa yo, alingi yo nyokwa mo souffrir nanu. Tozalaka quand même na motema moko boye mpenza ya kokita mpe aire moko, motema moko boye mpe osi otali mpenza eloko oyo nakoloba yango te kooleze mutu. Osali no analyse ya baparole na olingi obimisa ti makambo oyo na olinga naloba, est-ce ekobakiselanga un plus to ekolongolelanga un plus? Yo ndiri otala na makambo wana te, lokola oyebi ke Manick de John soki alobi, bato bayokaka, bato basekaka, bato basepelaka. Omoni ya tour otapa kote mpo na Cindy mpenza, biso tu tokoya na manzaka parce que toyebi mwana mwasi bato alobaka na ye te. E likolo nango tozoyoka mpe sese eza yo moko te moto atindi yo semer alia. Toa na Kinsonsante, okasi toya wapi na Poto? Poto kuta eyokaka makambo na biso kuta avant bo biso mo bato ya Kinsonson. Likolo nango toyoki ke ye moto atindi yo. Mama, soki eza bongo, soki eza bongo, en tout cas mère Alia, na respect topesaka yo, na considération toconsidéraka yo, en tout cas osali mabe. Mais soki eza bongo te, Manick de John, yo faut Cindy akangisi, faut beta mafimbu quand chwaka na yo ya moke wana, ifo ezwa mpenza bapiau na nsima. Quand chwaka yango nano eza te, otali quand chwaka yango nano, otali mpenza ata sens te. So babi banika bapiau, bakonika wapi? Baye naki nteki sens te, bakonika wapi? Nyonso yayo ezaka ha ha ha. Mpo na nini boye? Koma moyo zela mpe quand même na balimite ya makambo mosusu. Yo limite ezalaka te mpo na yo, limite ezalaka te. Yo yebi kaka kofinga, yo yebi kaka koloba mabe, yo yebi kaka kotonga. Yo benga Cindy faux chanteur. Eh, loba na toyeba, toloba baoyo no toyebi te, baoyo no babima te na bafille oyo. Ntango yanga fini aleki Cindy na oyemba, tangelanga eh, bimisi yanga mpenza mwasi nini aleki Cindy na lekere na oyemba. Eh, otangi biso Mege. Mege, elle chante bien. Et puis MJ, faut tokoma olongoli na makambo ya musique profane parce que abongo wana edeya motema eya koma na edeya sœur Maria. Tolongola ye nano. Et puis ntango azalaki mpe kaka na musique profane na biso oyo ko ayemba na Cindy te, ayembaka na ye kitoko, des fois eza te parce que aza na belle voix, ayebi mpe musique yango. Mais koyoka Cindy, koyoka Mege, Cindy so oyoki obi eh, ça c'est du wow. Moi moi su elle est sorcière wana Cindy Le Cœur. Mais Manick, yo ignore Cindy, ayebi obwaka te nyonso wana mpo na haine. Soki oza na problème ya moto, oza na kanda ya moto, olingi kaka odéstabiliser, oloba mabe nyonso mpo na ye. Mpo na nini? Mpo na nini? Lelo oyo Manick de John, soki bakangi yo, babeti yo fimbu, yo mpenza faut yoka nano solo nanu ya boloko wana, faut lia nanu vungule parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Cindy Le Cœur, koyoka mutu te, koyoka mutu te, kende na ye likolo selon mutu na ye ezotinda yo. Oyo koloba makambo moko boye oyo ntango mokili mobima eyoka, ekoleze bato. Imagine Fally aza mwasi na ye Nana Ketchup. Ntango yo olobi babiloko ya boye, toyoka mpe déjà ccc bapréparation ya libala ya apparemment ya Fally na Nana Ketchup, baza baza bapréparation ya mariage. So aya koyoka ke mobali na ye abima, donc to déjà mobali abima dana Cindy, qui veut dire que bakobetaka na bango mpe na ccc so mpe esengi mpe babima, babima directement. Comme otraite Cindy mbanda na ye, kibombanda ekobima na kati wana. Nana Ketchup na Cindy Le Cœur, omoni potopoto olingi okotisa kati ya bato, omoni potopoto ya kibombanda oyo olingi okotisa kati na bato. Et puis makambo oyo, moi je comprends pas. Bamani de gens bozwaka courage ya kosakanaka na bato, bakomba bato, bapersonnalité bato. Nalinga nasala na mwa analyse yango, na comprendre te. Et puis omona mpe bakosala bino mpe loo te, parce que je me pose des questions. Ezalaka bango mo batindaka bino bosalaka bongo mpona babuzz, mpona baactualité, to ezalaka vraiment basentiment na bino mo moto etindaka? Parce que tout ce que tu as dit, obebisi réputation ya bato, osilisi bato valeur. Mais omona mpe boye batiki na bango mpe yo basala na bango mpe yo eloo te. Non, non, non. Lelo oyo Nana Ketchup, soki afandi na ndako, nayebi te, ata mosu abanda kosepela nde na Cindy nde ayembaka, parce que so atali Cindy abi: ah, tolie elo omona mwa mwasi oyo ayini mwa mwasi bato dale pamba kaka boye mpo na yo. Oyina mwa mwasi bato dale pamba mpo na yo. Manique de John, ozotia bango wapi? Et puis mère Aliya, ndenge aza wana, aza femme légalement oyo biso toyebi ya Koffi Olomide. Nde toyokaka eyi parike basala divorce. Divorce yango mpe nanu balakisa biso te, tomona yango mpe nanu te. Donc moyen mpe ya koconfirme eza te. Toyebi kaka mère Aliya azali femme confirmée ya Koffi Olomide. Et puis toyokaka mpe ke Cindy Le Cœur aza femme ya Koffi Olomide. So ntango ozosala bongo, soki par exemple mpe Koffi ayebaki na ye te ke Cindy abima ya Fally, ongo bomele cope. Makambo wana yamo eza mwa flou, sérieux. Na comprendre yango nano te, namona yango mwa flou na mituna baquestion. Nzoi eza na soubassement mo eza na se. Quand se le dise la vérité, soubassement mo eza na se. Mani de John, oza yo moko, toza na bato baa na nsima no to bato te, mais mutu aza na nsima no oyo azopousse yo: allez-y, parle, dire de n'importe quoi, toucher, chrétien, clasher. Moto aza na nsima no, c'est pas normal, c'est pas normal. Et puis tala na bapotopoto no, na babétise no, na babuso banando oyo okotisa confusion ya famille na yo. Lelo oyo bacapture ya baconversation ebimi oyo mwana na yo Prince Babia atindeli tata mwasi na ye Kisi Njora. On a vu ça, nous tous, biso nyonso tomoni yango. Est-ce que vraiment, quel que soit le problème, mwana oke owanga na papa likolo ya barancune ya papa na mama, mwana owanga na papa? Moi je ne sais pas, hein. Soki Prince akomi na niveau ya kosala bongo, ça veut dire que Manique de John nde autorisé ye, opesi ye nzela asala bongo, parce que c'est pas normal kaka dans les pamba boye Prince avandaki kokomela tata mwasi na ye ke: tata, je voulais te dire que je ne suis plus votre fils, et puis ne citez pas mon nom, kotangaka kombo na ngai te. Mwana atali ata respect oyo ya tata te. Ntango mosusu tata wana alongola ye couche, apangusa ye masuba, alongola ye saleté, asombela ye bombo alia, abondela ye ntango alelaka, asalela ye makambo ebele na vie na ye oyo ayebi te. Mais fils aye koignore tata na ye. Tout ça, c'est à cause ya barancune na bino ya Mani le John mpe na Kisi Njonga. Mpe botika nao mpe molimo oyo ya bozalaka un mo boyokani, un mo bobebani, un mo boyokani, un mo. Ezalaka nini yango na bino? Bolingaka bosala bato nini? Makambo na bino mpe yango ezalaka nango kaka flou kaka boye. Et puis bokobeba boye, bobandi kobimisa. Bosala effort, boevite no bamakambo oyo. Bosala effort, boevite makambo omoi. Makambo mosusu esengaka te ekende soki ndenge nini. Makambo mosusu ekoma mpenza ke famille eza famille, singa famille babaka ebendana na mikatana te. Boclore yango no na famille. Problème eya ndenge nini, eya ndenge nini, botali te. Abobaya se faut tozala maîtrise. Oyo eza famille, réputation ya famille na biso nde moto ezobeba. Boyebi te ke réputation ya famille na bino moto ezobeba na nyonso bozosala? Oh, Manike, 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 zwa mpenza kiti, fanda, talanga mpenza bien, epi yokanga. Obandi YouTube lelo te. Oyeba obandi YouTube lelo te. Et puis molimo na ya kobebana na bato boye, ya kobota bato compréhension, nayebi yango. Nayebaka na yama une fois yaka oyamba Ken Piana. Owa boza ensemble na Ken. Na kitambo kuna nayambi Ken Piana. Naya nakuta bino na ba discussion kosala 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 Piana bimi libanda maniki olandi nga libanda otosala émission moko. Otumbi Ken kala minute. Otumba Ken kala minute wana na. Ah, Manick de John. Sérieux, nalinga moi mwasi mais elle est drôle. Osala boye po nini? Oh, donc yo soki kaka obebani na soki na comprendre nga mpe nayeba cause nini yango esalaki okóma problème makasi na Cindy boye. Est ce que ntango Prince Babe ayaka quartier la, ntango Cindy moto abenganaka ye, Kofi moto abenganaka ye? Ah, parce que kobengana Kofi, abengani Prince Babia, parce que problème ezalaki wapi na Cindy? Peut-être babengani ye, bayebi baraison na bango mo babengani ye. Ale yo mama kobenga babengani mwana wana, obandi kotanda, obandi kotanda, obandi kotanda, obandi kotanda te te te. Tika na molimo oyo, mama. Analyse eza te kofinga, analyse eza te koinsulte, analyse eza te kokɔta na vie privée ya mutu oyo. Soki okomi osala, okomi kokɔta ntina bavie privée ya bato. Sala analyse moko eza ya miziki. Kofi ntango abengani Prince, banda kofinga miziki ya Kofi, obengani mwana ngai. Soki ndeti ezalaki par exemple ngai, eh, Kofi ozobengaka mwana ngai, miziki nini yango mpe ya malongo betaka? Kofi osila nango mpe déjà toyoka Fally aleki, Ferre aleki, Héritier. Wana eza loyal na miziki na mosala na ye, chrétien oyo aye diminue na oyo ya mosala. Mais koya kofinga, koya koinsulte mwana mwasi ya bato Cindy Le Cœur, fille ya saleté, yango saleté yango ozofinga Cindy eza ya eyeli na ye to Cindy ya lelo, mama? Parce so Cindy ya lelo batemisi Cindy boye, batemisi Manike boye. Bainternaute, bino bosalelanga choix. Cindy Le Cœur, bosalelanga choix mpenza na besoin bacommentaire na bino, boexplike nga, borépondre ngai. So batemisi Cindy Le Cœur na propriété, na propre, hein? Na propriété, eh, parce que ça a deux choses différentes, propriété na propriété. Bopeto na nalinga eza bopeto na bopetoli, eh, je crois, oui. Bopeto na bopeteli na bopetoli, différence, eh, na propre. Manique de John na Cindy Le Cœur, soki batemisi bango mibale boye, boponelanga moko oyo aza soin, oyo aza propre, oyo aza présentable na miso ya bato, oyo aza zei te, oyo aza nausée te, oyo aza nkele te, oyo akongalangala, oyo akotakataka. Cindy Le Cœur, Manique de John, boponelanga moko, parce que toyoki Manike afingi Cindy fille ya saleté. Naki lelo, naki actuellement, actuel ya lelo, Manique de John, Cindy Le Cœur, nani aza propre? Kofinga mwana mwasi bato bongo, kotouche ti place ya mabota na ye, fille ya stérile, abotaka te. Motu so abotaka te, mabota eza destin, eza makambo ya Nzambe. Toyebi na biso, biso nyonso, ke Nzambe asala na ye motu moko te, mwana mwasi moko te azala ekomba na mokili, parce que mwasi wana babotaka ye, ye mpe aza na droit ya kobota. Mabota mosusu ezalaka selon etamboli ya motu. Motu mosusu atambwisi vie na ye bien te, motu mosusu alongola bazemi ebele, motu mosusu aza ata mosusu na col soki ya makasi nde bafi balobaka, basi bakole makasi bazwaka zemi na pasi, mosusu aza na makambo ebele, baexplication eza ebele. So yo oyebi ka oyo esalaki Cindy abota te te yango. Et puis Cindy, elle est encore jeune, peut-être nano azoboya na ye mpe kobota. Lisolo yango mpe nano ya kokata Cindy batrompe e, nanga abimisa yango, nga mpe na comprendre yango te. Ebimela na wapi yango? Oyo Cindy leke bakata ye batrompe likolo ya Kofi nde aza na kobotaka te na vie na. Ebimela wapi? Nani abimisa yango? Et puis koya koconfirme bato na média boye, bato tu bayeba yango, osuki wana te. Fally mpo palala. En tout cas, bo excuse nga mpenza na terme, je parle ce que oyo ngai nayokaki epa Cindy na Manique de John. Oyo Fally mpo palala ye, ah, aigle makambo mosusu mpe ko bomaka nanu mpe kakipaka kokolo na wana. Oye mpe nano na TV nano mpenza, otandi nano mpenza makambo mpenza boye, toyeba mpe bavérité. Makambo ya Virginie euti oleka awa, mbuye mbuye bato mutu awa, olobi mpe kaka te. Manike ye aye obimisa makambo awa, nanaki atya paka tuna na ndako te, bafana bora Fally otuna pere te na pale. A expliquer yo soki makambo Manike alobi eza ya solo. Eh bafana. Tuna nano Aigle ko. Soki makambo Manike alobi eza ya solo. Aigle aya ko dementir biso to aya ko confirmer biso toyeba po makelele epesi nano na internet yango. Oh! Parce que otie vision moko ya kibombanda kati ya Manick, kati ya Cindy Le Coeur na Nana Bafana. Otie kibombanda kati na bango. Eza kitoko te makambo mosusu oyo ndenge osalaka Manike, il faut eviter ba makambo ebele. Soki oza ko eviter makambo te, tu vas creer toujours des problèmes. Tu es une fille, tu es une mère, oza na bana obota. Tango yo olingaka kosala bato boye, ozo tenir compte te que bana na yo pe bazali, un jour pe bakosalaka bango boye. So soki basali bana na yo boye, mpo na yo esala yo ndenge nini? Eswa yo hein? E deranger? En tout cas soki eswi so e deranger vraiment on s'en fout hein? Bomekana mpe nanu ko arranger ba, ba comportement na bino. Oyo eza 2023 eza mbula sika. Botika molimo eza kitoko te. Cindy le Coeur asala musala na ye malamu mutu tout ayebi toyoka ya ba problème te ba polemique te donc Manick de John ka nde mutu yo olobisa ye et puis osepeli obi eh oyebaka nga esalaka yo bien nde Cindy ayebi yo hein matala ya YouTube ayeba te pwani yo mutu ofingaka fingaka batu pamba pamba yo mutu mankaka mankaka batu ba respect pamba pamba na television afingo te ndeni ayebo te ndeni. En tout cas, merci à vous, chers internautes, na confiance. Vous avez toujours. Ngai ya bino tonton Hervé Osel ya bino mosala. Je vous aime beaucoup. Hein? Mani de John, en tout cas, faire non auto te, on doit continuer à parler. Hein? Tokoloba kaka. Parce que ça demande toujours de parler. Tokoloba kaka. Je suis heureux, ya koyeba que vous étiez là nombreux de suivre mon émission, votre émission aussi, Analyse à parti pris. Merci à vous, merci à tout le monde. Na confiance bozo pesa toujours ngai ya bino tonton Hervé asala bino mosala je vous demande de vous abonner massivement dans notre chaîne 2 TV originale pour ne rien rater. Merci à Manassé derrière la caméra, Lily des Suisses, merci à toi. Mon vieux Sam Coucou le nécessaire 3 fois 5, merci. Shiki Koko Mobali ya Pembe Shikito, merci à toi mon ami. Merci à Lolita Moussa bébé goût nouvelle énergie depuis Australie. Mon papa Mike lettre L, mère double quoi. Félicitations à eux. Soyez le bienvenu na ba bebe na biso, mapasa na biso, merci. Merci à tout le monde. Bato tout balingaka ngai tonton Hervé, baye balingaka ngai te, moi je vous aime beaucoup. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve au prochain numéro. Bye bye. S'abonner pe na chaîne na biso oyo Demel TV original.